le 26 mars 2023. Tout. Mes frères et sœurs, Lumbashi, Katumbale, ça, Likati, Fungu, mes connus. Bengi bino boya ebele awa na hypnose. Toko kumi sanzambe longo na bino. Bana banzambi tu mwana nga nayi mujalu ni mujalu 26 mars 2023. Le 26 mars 2023, tu bengi bino boya ebele awa na hypnose. Tu ko kumi sanzambe longo na bino. Tu ya na concert yabo. Boto za eloko. Seven is one. One is seven. Participation aux frais 10 000 francs seulement. Venez nombreux et que le Seigneur vous bénisse. Boya ebola moué.